Batata, bamama, bandeko wa bolingo, mbote na bino. Boye malamu na Lingala Motivation. Ndenge nini ya kozala makasi na vie? Nto, ndenge nini ya kozala makasi na bomoi? Ezali na magie na kotambola yo moko. Ezali na magie na kokanisa yo moko. Soki moto ya kotuna azali te, yo moko ozali wana, mituna yo moko. Mokili ebandi ko contacter yo. Soki ozala jamais yo moko na vie, okomiyeba jamais yo moko na vie. Tango ozoseka, mokili ekoseka na yo. Ntango ozo ronfler, ozolala yo moko. Eloko moko te ekoki komemela yo kimia kasi kaka yo moko. Ezali facile ya kotelema na bato kasi ezosenga courage ya kotelema yo moko. Tango mosusu ozali komikuta yo moko na katikati ya nulle part. Et tango mosusu kaka na katikati ya nulle part wana tu te trouves to omikuti yo moko. Nazali komi restaurer ngai moko tango nazali ngai moko. Ntango ozoyekola ndenge nini ya kozala yo moko, okoyeba difference entre kozala yo moko na kozala solitaire. Kozala yo moko ezali na puissance oyo ke kaka bato moke nde bakoki ko gerer yango. Ezali malamu mpenza ya kozala malere yo moko ke kozala malere na bato. Jusqu'à present nto tii sikoyo, nazali na esengo ya kozala ngai moko. Molimo na ngai ezali na kimia to na paix, na silence. Toyaki na mokili oyo yo moko, mpe tokotika yango kaka yo moko. Ndenge oyaki, ndenge mpe okotika yango. Ezali malamu ya kozala yo moko ke kozala na bato ya mabe. Nakoki kozala ngai moko sans kozala solitaire. En fait, bangonga ya solitude ezali necessaire mpo na ko assieger molimo na yo oyo ezali mise en place epai ya pression ya vie to pression ya bomoi. Nazali na posa ya kozua ba moment nyonso nakoki mpo na kozala juste tranquille. Kotelema yo moko ezali malamu mpenza ke kotelema na bato oyo bazotosa yo te, bato oyo bazopesa yo valeur te. Soki yo olingi kozala makasi na vie, yekola kozala yo moko. Yekola kosepela na kozala yo moko. Tobotamaki biso moko, tozo vivre biso moko, tokokufwa biso moko. Kasi, kaka na bolingo na biso mpe na baninga na biso nde tokoki ko creer illusion to makanisi ya ke tozali biso moko te na ngonga wana. Yekola kozala yo moko mpe yo linga yango. Ezali na eloko moko te oyo epesaka makasi mpe liberte lokola kolinga yo moko. Kolinga entreprise na yo moko. Vie to bomoi ekoki kozala merveilleuse soki bato batiki yo moko. Tala likolo na mapata. Tozali biso moko te. Univers ezali ami na biso. Univers ezali moninga na biso. Ezali kokanisela biso mpo na kopesa le meilleur epai ya bato oyo bazali koreve grand to bazolota monene mpe bato oyo bazali kosala makasi. Soki yo okomi moninga na yo moko, okozala jamais yo moko. Ne te sens pas seul. Komi sentir yo moko te. Pamba te ezali na bato libanda kuna oyo bazolinga yo makasi mpenza koleka ndenge yo ozokanisa to koleka imagination na yo. Merci mingi mpo na koyoka motivation ya Patrick Tshimanga, tata ya mayangani, mwana ya mama Christine Kalanga. Mpe tokutani mbala nsima. Merci beaucoup mpe goodbye.